Mbote, mbote bisika nyonso boza branché kolanda biso, émission sportive Tolobela Masano. Tolobela Masano ya mokolo ya lelo, bocomprendre que tochange décor. Tozali na plateau na biso habituel te, toza quelque part, toza quelque part tout simplement parce que toza esika moko basali biso plaisir, oyo basali biso plaisir, esika wapi bayambi biso. Mais avant na présenter motu oyo ayambi biso awa, tika torappeler na bino nyonso oyo boza kolanda biso na Kinshasa, na Europe, na États-Unis d'Amérique, mingimingi bajoueur, mingimingi baancien joueur, mingimingi batéléspectateur, mingimingi bato bolinga masano, bato boyokaka babilobela oyo elobamaka mingi à propos ya bajoueur na biso na Angola kuna, à propos ya évolution ya bajoueur na biso na Angola kuna. Lelo tozwa na baprécision, tozwa na badétail na moko ya bato oyo bayambaka bajoueur na niveau ya Angola kuna, moko ya bato babengisaka bajoueur congolais kuna, moko ya bato basalaka beaucoup plus mpona bajoueur congolais soki baye na niveau ya Angola. Ezali bongo ndeko Desi. Voilà, boyebi mingi, boyokaka ye mingi na nkombo ya président Desi Kabuscor. Président Desi Kabuscor, lelo tokoyeba président Desi Kabuscor yango azalaka nani, asalaka nini na Kabuscor, na monde sportif asalaka nini. Pamba mingimingi boyokaka mingi na musique Héritier Watanabe. Topesi mpe mbote bisika ya bazali. D'ailleurs, abetaki concert eleki très bien, très très bien vraiment, un samedi dernier. Alors awa ndenge toza awa, toza na invité monene oyo ezali bongo président Desi Kabuscor. Mais yo apesa biso na identité ne ndenge pene ezali, nom, poste, nom, prénom, ye moko. Et puis tokoyeba par la suite président Desi, avant koma président Desi Kabuscor, abimelaki wapi, azalaki nani, azali kosala nini awa na Kinshasa. Président Desi, bonjour, bon dimanche. Ouais, bonjour, bonjour. Bonne santé? Te, calme, ali baretrouve eza bien te. Tozalaki na fête to na place, tozalaki lobi na Polka. Héritier Watanabe, napesi mbote mpenza. Azali ntango déjà tokutani na mpona kokamola solo. Solo ya ndembo. Donc wana cop tozangisa baparole te quoi. Voilà, président Desi, tozobenga président Desi, mais tokoyeba na kombo président eza Desi nani, nani, nani? Bon, ngai kombo nanga Désiré Bobono, Désiré Bobono, mwana ya papa Sabi Bobono, ya mama Louise Kates. Voilà, président Désiré, tokoki koyeba yo nano, président Désiré. Awa toza na Kinshasa, toza quelque part na Lemba, mais ndenge oza nde bamusicien congolais babwaka ko ndenge tomonaki engouement moko osalaki hier na terrain GD, ntango yaki koassiste na baninga baancien joueur bazali kobeta na match amicalement. Est ce que président Désiré aza ancien footballeur ya Congo, ya Kinshasa, to aza kaka ancien footballeur ya Angola? Le président Désiré na Kinshasa, na batango nyonso eleka vokoma na Angola, ozali kosala nini en fait? Po tomoni beaucoup plus baancien joueur to baye kaka bayambi yo, bosololi solo ya ambiance moko ya Bon, kozala KGD, omonaka bo bandeko ya mama olobi nini elekaki, eza hasard te quoi. Eza banda ndako na nga, place nakoli, nayebi KGD makasi, place nabeti bale makolo ngulu, naye na mefe mefe nde naye KGD. Donc toye na ministre Gigi Mbeko oyo aza entraîneur monene na kati ya Chasta, toye na Yemoni Gidi. Voilà, avant tokoma na toyeba na président Désir, est ce que oza ancien joueur? Est ce que obeta bale na Kinshasa na Bandeko monani bango bango mingi, tobeti na bango awa, tobeti na bacercle Lemba, tobeti na bapremière division, donc tobeti na championnat Lupopo na ndenge mpe esalaki. Yo obetaki na équipe nini mpenza, mpo bato ya libanda oyo baotala mpe babosana, baseka te? Ngai nabeti na Volcan, place bayemoni babimi, place ba Jean-Jacques Yemoni babimi na Volcan. Nabeti na Mobeti. Babeti ya Zambi? Nabeti na Mobeti te, babeti te, Mobeti, nabeti na Mobeti, nabeti na Volcan, nabeti na Asana. Alam ya papa. Modogo, nabeti na epave na so Jacki. Ya Nzambe. Na ave na so Jacki mpasi ona akufa. Avec Tanzanie, Jacki Tanzanie akufa te, bandeko batali bota. Jacki, place totala ba Fredi Nzimbi, Fredi oyo aza entraîneur ya monene awa na les As, donc apesi ye mbote. Donc quand j'ai ya pale nanga, place tokoli, tobeti babale, terrain na biso kuna, toyebi makasi. Président Désir, otikaki bale na nini mpe eloni esalaki ozwa décision otika bale? Bon, nga ntango nalongwe Kinshasa, nakebeti na Braza, nabeti na Braza, mpe nakebeti na Point Noir. Yebisa biso mo baekipe obetaka. Ouais, nabeti na Braza, nabeti na nayaki na As Police, après nayaki GSBI. Dans la première division? C'est première division na Point Noir, parce que nabeti mingi na ba Zamba Babuma, grand gardien, ouais, toyaki na bango bajoueur ebele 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 ebele. Place on Patrick Tambo. Patrick Tambo, toyaki na bato ebele, donc nde Ndombolo, Misi Bileko, donc toyaki na oyo tobeti na bango. Tokoyeba ezali mwa nini soki oza so na idée? Wana ba 2000 ans, 2000 ans, 2001, balofa bongeli mpe azalaki kuna na VKM, azalaki kuna na Pointe-Noire. Après nde nake Kabinda. Kabinda mpe mambo esimba mpenza bien te, nde nazali na Lwanda ti lelo mpe. À partir ya Kabinda, ozwi no décision kota no Lwanda na place retourner na Congo Brazzaville to Kinshasa? À partir ya Kabinda mpena tokende mpena Lwanda, nakotika makabale ndenge natikeli na Lwanda. Ntango otiki na Lwanda sikoyo, makanisi na yo ezalaki nini? Okóma na yo koluka diama to okota oluka no équipe moko boye, osala baformation ya entraîneur, ya kimanager, to ezalaki ndeni kokóma na yo na Lwanda ndenge ofanda? Te, ezaka mpe Lwanda tondobetana mpe wana Kabuscorp ezongi. Kabo ezalaka déjà ba 98, kabo ezalaka makasi, bafe na soba bamotu mosi bakembwa esanga moto mpe bali. Kabo esalaki oyo evandaki evandaki. Kabo ekozonga 2004, sa 2004 wana mpe biso mpe tozosala entraînement. Osala entraînement en tant que joueur, en espérant que okoki signer contrat po ozonga obeta? Biso place ona Msheke Magina Mobutu ozalaki, mais bakokolo mpe ezali so bien te, choc banini beseke tovanda ndenge mpe équipe mataki na 2007. Taki na 2007 nde président biso général Beto Kangamba azwaki idée ya kopona bato ya kosala comité équipe, nde place azwaki nga mpe atiaki nga mpe. Atiaki place? Na kati ya comité. Na kati ya comité. Ataka président culture ya Kabuscorp, président culture ya Kabuscorp na kati ya moto. So na kati ya comité wana, bato nini oyo bozali kotravaille na bango mpe oyo baza ti lelo ndenge yo mpe oza ti lelo? Na kati ya comité toza na Kayu Nzala Mbila. Mopaya. Mopaya, mauvais grand joueur, abeti akoleka bato ebele quoi. Ote mpe bozala nete ozalaki na émission. Toza na Richard Tiko, abeta na vita mabite basitaka na Lifkin. Richard Tiko aza wana. Toza na président Motombo, toza na Bienvenu, toza na Peter, toza na Sek Didi, toza na Segawilo, toza na Yuyu na Saint Gardien. Donc toza mo ebele, mais na ndenge na chef toza deux groupes na comité. Voilà, avant tokota sikoyo, toyeba ndenge nini barecrutement bosalaka. Otangi bato ebele, toyoki bakayu Nzala Mbila, badite Siku, Richard Tiku, pardon. Donc eza beaucoup plus bakongola koto. Est ce que na bandeko na biso bakongola ezalaka mwa bajalousie moko te, mwa koyokana te na kati wana, po bino nde ondire bosakapare vraiment na bord na bango, to eza kaka po expérience na bino nde esalaki no efandisa bino wana, bango mpe bayebi ke non, bato baza fort ke biso côté administration, côté barecherche ya bajoueur, côté makambo ebele? Bord na bango te, bord ya biso to bakongo kaka, eza équipe bakongo. Bakongo balati, bakongo ngala moto edominaka mingi, mais équipe bakongo. Donc ozala moto Angola, ozala moto ya RDC, bakongo, donc tozali moko na ndenge Angola, tozala mpe moral na moto ekendaka bien. Tout moto to mosala ye, moto tout mpe asolaka na président oyo président atindi yango osala, oyo général Beto kanga batindi yango osala. Donc moto moko ozala likolo aza ti donc osala mamu te na ordre na ye moko. Donc moto tout bapesi oyo osala, bosala mosala, bosala bosala toa direction, mais moto mosala département na ye. Voilà, président Désir, sikoyo ntango bapesi bino mission wana, bokota na kati ya comité, botravailler ensemble na président Beto Kangama, génération liboso ya bajoueur nini oyo bino borecrutaki? Yebisa biso na bato batala biso na bayeba, po toma bato koma omonaka chaque année bajoueur ba bake Angola, chaque année bajoueur ba bake Kaba. Yebisa biso génération nini ya liboso na oyo bino borecrutaki. Ntango équipe ezongi 2008, tobetaki na bongo nde tomataki kopesa équipe moko makasi, première recrutement ndenge makasi tanga 2009, docteur Lami oyo tobengaki Nzambe Akambo. Ancien avec club, ancien DCMP. Na vite mpe na Imana, docteur Lami. Donc ye aza joueur oyo atiki histoire na kati ya Angola. Toyambaki Lami, toyambaki Simon Toto. Ancien défenseur ya gardien. Imana, ouais, Simon Toto. Toyambaka Ebulema. Kingombe. Ebulema mpe. Mamale. Eti na biso ya masi biso ya awa ya mabele. Toyambaki na Afo ya gardien na Ibrahim. Bola Fesa. Bon, première génération oyo mpena bino borecruta. Oyo toyambaki yango wana. Mpe na nsima Pelepele baye, po bapepele baye, après badax baye, Dax Kitondo, Saviola, Abel Mafila, Diable baye, balibenge baabula baye. Donc, mais avant wana mpe bajoueur biso apres azali bazamba, aboma, aboma zamba kaka depuis kati équipe. Donc ye azala déjà. Il azalaki, aboma bandombolo, azalaki déjà bango bazoki, bamati ama mapasa. Donc afaka déjà bana ndamboka mpe azalaki, bamati équipe. Toyaki na vena so beki tifoidi. Yaki tifoid. National e bazalaki wana, abetaki mpe na deuxième division. Kembo azalaki wana, beki tifoidi, personnel mauvais. Voilà, ancien ya avec club. Vita naima. Très bien. Alors, est ce que bacontact esalamaka ndenge ando osalama ndenge nini mpo bozwa bajoueur congolais bakende kuna? Boando ya Kini awa, bosoli na badivision to ezali kaka bajoueur bozwaki wana mingi baye bapeti na bino mo botika na Kini? Boyoki tenaka na peti nanga mo boye, peti nanga mo abelela mpo na tiongo ve mwa code mwa nini sikoyo te club sikoyo awa ezwami eti ya kobeta to ezalaki na bazalaki bajoueur bosiblia na balamia bazali nde komérite eki kuna mpe ntango bakomi baconvaincre mbala moko Beto Kangama abimisi mbongo asombi bon? Bon, kambo équipe moko bajoueur wana facilité mpo wani basin joueur na kambo baza bato babeti danger na Congo, bave ba bamotu mosi beti na imana, bato bayebi histoire na ye, ozali na avantage. Bambi avangaka mpe na babeti na bapeto badaroche, mais azopesa bapiste mpo bajoueur. Donc abetaka nde na peto, baza supporter ya kambo tipe abetaka kambo. Toyaki na vene so bolefa déjà de personnel azalaki na contact mpona kozwa joueur, mais mingi ndambo tena bajoueur mingi elive na so Chiki Bazola. Et le manager. Chiki Bazola, napesi ye mbote mpe azali ayebi na bajoueur ebele. Epi moto atindi so bajoueur ebele ya makasi, président Jiponite. Président Jiponite ya tona tosolaka déjà très bien, a déjà moto moko mpe na kati équipe na biso, président biso apotaki na motema. Voilà. Voilà. Donc après boye kozwa ti eyokoma un certain moment, toyoka ba Rivaldo aketi na Kabuscorp international brésilien. Ataka moto atiki Brésil, atiki baclub ya Europe, atiki baclub ya ndenge na ndenge, aketi na Kabuscorp. Elekanaki ndenge nini eloko wana na recrutement ya Rivaldo wana? Ouais, Rivaldo elekaki très bien. Rivaldo aza meilleur joueur du monde, kolongwa meilleur joueur du monde kobeti na Afrique. Parce qu'aza champion du monde 2002, meilleur joueur ya Coupe du monde wana. Meilleur joueur du monde, abeti na Barcelone. Kolongola Rivaldo wani na Angola na Kabuscorp ya facile te. Boza biso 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 tondo taleka na biso tona koya me biso mo totala Rivaldo aya, toyamba ye, biso toyamba Rivaldo. Conférence de presse wana so otala omoni nga naza wana, toyambi Rivaldo Pixana, conférence de presse abeti na kambo ndenge bazwanga mbongo na bango. C'était grand joueur. Donc président betokanga batika histoire ya Angola, eza équipe moko te basalika bango ata na Afrique awa. Kolonga meilleur joueur du monde koni Afrique eza Kabuscorp. Alongoli meilleur joueur du monde, mais eloko nini elekanaki? Ondire bokomi ya kosigne bacontrat na bajoueur mpona kosepelisa mokili, bamonaka ete équipe moko Afrique, mais en réalité boza capable te ya kohonorer bacontrat na bino, ya korespecte contrat. Mpo tomoni Rivaldo akoma même na niveau afunda bino na tasi eke basanctionnaki bino, sanctionna Kabuscorp na ba 500 000 $ boye, je crois. Rivaldo kutu mbongo azwa eleka, eleka wana. Kutu azwa mbongo ebele na Kabuscorp, eza bacoopération ya bavocat. Manager mpe. Bamanager mpe na kati, susu bavocat ya kote na biso mpe baoza mpe na mbongo ya moke mpo arendele mpenza makambo mpenza te, mpo azali deya na mikanda na maboko, faki dépose yango na fédération. Avocat mpe Rivaldo azwi mbongo, mbongo ekende na compte na ye. Rivaldo batya na compte na ye, mais ntango ekomi asinala Rivaldo te, esafundi FIFA, Rivaldo azwi décision. Mais bango tout eza deya bien. Rivaldo solanga président betokanga batibela moso. Très bien. À part Rivaldo, meilleur joueur du monde, aujourd'hui, peut meilleur joueur d'Afrique. Trésor. Bien. Wana mpenza nazala olaa na ye, nazala na ye ndambo na novandi mpona to na maître Kosis Madoda na ndenge Kabuscorp mpona kabu nakobosana mpe Kosis te. Kosis aza na mpona côté sécurité, président betuka ngamba na maître Kuzu, pesa bango mbote. Putu Trésor tolukaki makasi. Mpona na beto histoire vraie. Natela biso, surtout mpe batéléspectateur, bato ebele. Tolukaki poto. Ndeni Mputu akoma na Toluki poto, nga kutu président tie mbongo, babi yo oyebaka bajoueur mingi ya Kinshasa, bona belukelanga Trésor. Toluka poto, bapesa banimero boye, tozwa poto ti nde naye kozwa idée, nabenga Seki Didi poto mpo tozali fe Héritier Watanabe. Tant nzala tozwila poto, Héritier Watanabe na Polka, napesi ye mbote. Biso nde toluka Héritier Watanabe na nzela na nga, nde naluki Héritier Watanabe. Watanabe poto mpe na telefone eza kokanga. Watanabe nde abenga Siko Saint Esprit, apesa Trésor téléphone, nasolola, après passer na nzela ya président J Puneti. Donc asala mpenza pont, bon, ezala Héritier Watanabe alexi na nzela ya président J Punenze. Ayebaki eza mpona Copa Angola. Ayebi naesiki bango nyonso, seka nyonso nganga fo putu abeta awa, président alingi putu cani na kozwa ye na Pulga. Nde Héritier azwi biso Trésor Putu, apesi na nzela président J Punenze. Président J Punenze apesi na nzela ya venanga Gisha ya basomo trop, veso moto Gisha ya bapuissance, ve Gisha ya bana Chik Bazola, nde basalaki bamonisama mpo Trésor. Mais pont mpenza, basala pont po tozwa nini akota te Héritier Watanabe. Et pourtant komi kuna, abetaki. Tomoni saison liboso Mputu abeti malgré que bozalaki éliminé na Ligue des champions. Deuxième saison mpe bobeti. Mputu apesa bino titre soko ya championnat te? Trésor ntango akomi camp, totoma champion, champion Angola 2013. Kato biso super coupe, super coupe ezalaki match ezalaki dimanche, Trésor akoki mercredi na avion, mercredi tozwa toma Trésor na aéroport. Donc ezalaki dega na bafatigue wana, bato kosola na ye ezalaki mwa retard. Gela asalaki entraînement tongo, tosala entraînement poko, asala entraînement, gela asala eti azalaki kolemba, asala entraînement fatigue. Samedi toza kanga bamifola mona Trésor wana te, so ezalaki ta entraîneur aretenir Trésor, mais faut azala ban basala entraînement 2 jours, baza une semaine. Trésor na bakota Petro, Petro abeli biso 2-0 super coupe. Trésor kota, atya débit, apesi passe bi. Donc notamment meilleur joueur match wana, apesa biso super coupe wana. Et puis Trésor toyesi kobeta, abandi na championnat 2014. Donc 2014 babandi na championnat biso, après super coupe, championnat 2014 et Trésor abetaka jour. Après ana makambo ya kobima ebele, Trésor Mputu akimi bino. Trésor Mputu kote na ye alobi na signé contrat te, bazali kobetisaka bongo. Ekomi kote oyo na bino mpe lisusu Trésor Mputu topesaki bambongo deya kote, bakabela bamontre ya ba 120 000 $. Trésor Mputu bapesaki mbongo, asigné contrat oyo nyonso kosala likosala. Trésor Mputu arespecté contrat te, akimi. Qu'est-ce qui s'est passé en fait nyonso wana? Polémique wana, bapolémique wana ekenda, ezongaki, seleka déjà, seleka touré namzala très très bien. Président Betu Kangamba abengaka président biso l'équipe ebeti bien te, président basola très bien, très très bien. Bato wana aza mpenza mwana nde balami baza pa Betu Kangamba bapelepele neti mpe Trésor mpe kutu ali epaka ngamba. En tout cas elekaka bien malgré tout le monde, mike mike bacompréhension. Mais Trésor aza motu abeti 2014 Ligue des champions, tokita na Zamalek, aller tokolaka 1-0, na Egypte tokola 1-0 tout. Champion avec Trésor na El Merreikh Soudan, Soudan, aller 2-0, retour 2 pour la 2. Nasi babio tout eka Trésor, eka Trésor. En tout cas apasser temps bien na Kamushkop, abeta bamatch oyo so abeta. Donc iso etikala, iso etikala. En tout cas Trésor napesi mbote mpesa azali toali ya famille oyo eselekesanga. Oui, osele ezaka histoire, ezaka makambo. Omoni, tozwi motu oyo akabu, ce n'est que normal toyeba mpe. Tala kaka bato bayambaki bango, eza na makambo eleki, eza tout polémique, polémique te. Napesi mpe mare kaka nakozala mare te. Kaka napesi mbote mpesa azali na mwasi moko moboto. En tout cas akadeka Trésor na akadaka. Merci. Voilà, oza désir après départ ya bantutu, bajoueur ebele tomonaki, bajoueur baya koya ebele. So tofandaka, tofandelaka bajoueur, donc tokolala ata lelo ti lobi, tobetaka mpo babobo nde bobo ngenda baye koya, bamongo baetekiama, bajoueur baza mpenza ebele. Mais Tokomona Kabu, du coup, bouf, Kabu ekiti, Kabu baisse, bajoueur ekomi kolobama Kabu baisse, mbongo eza lisusu te. Kabu organisation bazalaki na mbongo, mais bato ya kotravaille na président Betu mpona kopesa bastratégie bazalaki te. Yango moni Kabu ekiti. Eloko wana, eloko nini elekani en fait ya kokwea ya Kabu, et puis bac deuxième division, bajoueur bakeke ebele? Bon, côté direction, tozalaki na mpe na biso oyo ntango Jano Bolefo aza se joueur, abeti bana na makasi, abeti na Congo d'Agosto, ajoueur monene. Bato histoire foot bayebi Jado Bolefo, azalaki directeur sportif, ye moto ando encadre makambo. Personnel Nove Mbonga Kamuzu Banda, le roi de Maza, kimia wana. Kamuzu basali bokamso elonga deuxième division, emakala première division. Ve na biso Alemba Mbonga, Ale Mbonga. Ale Mbonga. C'est Ale Mbonga, personnel. Ntango ve Jado Bolefo kufi nde côté direction mwa barrière ya mike mike ekomaki, mike ekomaki. Président Kakamba aza na problème penalty. Topoza so eza joueur wana tosombi 2 millions, tozalaka na meilleur ntango tozalaki meilleur Camerounais ama biter na Portugal. Bozalaki président kanga basombai na Portugal a Camerounais, meilleur grand joueur. Ntango ve jamais akufi, président kanga so eza joueur au 2 millions de dollars, so président kanga 2 millions de dollars ya président na problème te. Le président na problème te. Biso nde bacomité, badirection, banani barecrute, bakotravaille yaya moke okozala peut-être côté direction, peut-être derrière moke moke. Comme nous avons déjà na première division, suspension mpona retard ya mikanda, futi mbongo, oposa te mikanda na fédération na retard. Baposa nanga bana problème te, mbongo tokenda futa aza ta nalingaka basien joueur juste. Équipe eza bien, équipe eza na première division ya Jabola. Malgré tout tomataki na bajeune joueur, bajeune topesi bon chance, tokoti deuxième division, tomati déjà na Girabola, topesaki bajeune oki bazwa mwa aller ya putain année tokota nde tokota titre, tozolinga équipe oyo se maintenir na. Voilà. Bon, président Désir, à part Kabu, oza un dirigeant sportif, obeta mpe bale ndenge olobi awa, ozozwa bajoueur kuna, bosali oyo ozosala. Lelo oza na Kinshasa, est ce que kozala na Kinshasa eza kaka mpona obeta tour? Oui, oza kuta Héritier Wata, oza master ya bayemweni, bagimbeko, batutututu. Est ce que ozopense te ke ocrée mpe ata équipe na yo moko awa na Kinshasa mpo ya 4 bajeune? Lelo yo mo mpe molia na mbongo ya football ya ndenge ya yo mo na motoki na yo, ozopense te soit kokota ata na équipe moko ya Kinshasa awa, kozala ata vice président po osoutenaka mpe yango? Bon, awa na Kinshasa na na équipe, président Giscard Moseti Iseka Kauka de Pefkin. Ah oui. Tobimi troisième, tobimi troisième. Ntango ozalaka déjà? Nazalaka dia banda na cofondateur équipe wana, tobatama na biso président Giscard Moseti, équipe donc équipe na biso wana, deux joueurs baokende Angola, moto abimi biter de Pefkin, joueur na biso. Bomba secret, babimisa. Mwana déjà okende, aza biter, trop mwa biter te. Ah oui. Biter Pefkin na central pd 5 ye mpe atokende Angola, mais équipe totangela te, bomindaka équipe oyo ndenge eza. Badirigant kalakala baya na badossier, azalaka joueur na nga, azalaka joueur na nga. Deuxième équipe na ngai, équipe na biso mabele awa, proposa jusqu'à maintenant akauka makuta mpe awa, équipe na biso mabele awa ya Abega Lipordo. Mweka. Mweka. Yango mpe bete Pefkin. Pefkin tomi cinquième. Donc wana équipe na nga, bajoueur baza wana, toti joueur mona tolobaka na Qatar, ti joueur mona Qatar ti samedi tosala masolo yango avec président Bega Lipordo Mido. Donc wana équipe na nga mpe. Si un joueur oseka Abega. Équipe na nga, natindaka baballon, natindaka babotine, natindaka osali opesika toloba, mais akopose question nde nasalaka epa président Giscard, nde mpe nasalaka Abega. Loba équipe na nga so bateki joueur, nazwaka mpe wanga nazinga na kini boye po anga pesa ekoti. Donc wana mpena baza famille libota, baéquipe wana tosala yango elongo na bango. Très bien, kosala yango elongo na bango. Faut tolibérer quand même, eza na bafatigue, tokomi koshite mwa maleme maleme na émission. Mais ndenge oza awa na Kinshasa, etombe mpe moko ya bamaster na moko ya baancien joueur auti mpe kotika biso. Na émission tozalaki bakoma bajoueur ebele batika biso, mais tokosani moko, Emeka, Emeka Esanga Mamale Yazo Disorino. Voilà, donc mwa liloba to souvenir moko oyoka gardien atotika biso mikolo te. Ça fait déjà quelques années, hein, mais toza kocommémorer son âme. Liwa ya Mamale. Zorino Meka Mamale Yazo, ye dondo abetele carte mbongo. Nga ba comprendre Saint Théophile, école étage. Lokotina art awa chez biso. Zorino tokoli na ye, tokoli na Zorino Risque Musumari Jack, tozali na Angola wana, frère na nga wana, baza so ya camarade. Risque Musumari na master na frère ti lelo. Donc c'est toujours bongo, babayeki ngolo tokoli na bango awa, bagimbe kuna omoloki wana, baboki batalatala, bamasa ebele. Donc soki batanga na kosisa bamasa. Donc place na Zorino, place na Dik Kabala, joueur biso balemba kofa na Angola. Dik Kabala joueur biso na Angola. Zorino aza joueur oyo atiki histoire yango, matanga esamaki partout na monde. Angola napesi ya Wechi mbote, vie na biso asimbaka lemba moko. Napesi président Diego mbote. Mbote na biso opesa na wana. Napesi Yawe Ereki mbote. Nakoti wana mpona nini? Ntango soki nakufaki, tobenganaki Yawe na ye nabi président Desi bino, oza moto organise makambo, eza liboso na Shiko, basa biso Shiko Elina, to organise makambo mabale. En tout cas tozalaki wana, elekaki très bien, tobetaki babale Rwanda nde tosala mpe kaka ve na so ya kola epa suna likota eza moto asala yango, ezaka ve na so mbonga mbonga bino famille ya Mamale Lemba moko organise yango, beti match Lemba moko contre le reste du monde. Moto te, le reste du monde, place bakalo nzambi aza bambi avant. Tokoma wana, tokoma wana. Po place nga aza président du comité. Voilà, puisque tobika to anticiper. Donc na Angola kuna boza na association nde a na Kinshasa eza ba AFC oyo apataki adirigeaka, nde mpe eza ba ACF oyo bamayala, nde mpe bino kuna boza sikoyo na association oyo ya baancien joueur, le reste du monde. Le reste du monde eza mpona motu nyonso. Apataki aza fondateur awa, mais auti na le reste du monde. Ya Angola, po aleki kuna na Angola. Mondele napesi yango te, mpoza azali Apache na ye na biso kuna. Ntango nazongi boye nde aoyelamuka, mais nde Basinspire na bino kuna nde bamoni nde botravaille, nde boyekola nde. Kuna mpe twana bambiaka, baza kuna mbiavanga maeso. Vraiment. Champion d'Afrique na best mbi kayo nzala mbila mopaya. Twana bakoba yembi, twana baRichard Ntiku, twana bajoueur ebele so na ntango oyo ya scandale. Donc le reste du monde eza meilleure mutualité na kati ya Lwanda, Angola, oyo esangisa tous les anciens joueurs na bato mpe balingaka na mi ya football. Toza na bango wana. Ngai naza président ya mutualité le reste du monde. Wana makila leadership na nzoto. Ngai na président mutualité le reste du monde, yango babenganga trois fois président. Ali président, vice président na Espoir Ngoma Ndika sur le vice président Patrick Pani, président, vice président José Koutouala, secrétaire Pek conseiller Isaac, Isaac Lokoli abeta danger. Donc monument wana, monument mpe Isaac Tambo, Isaac Lokoli donc. Oza ebele, baancien ya kala mobali, baancien Mabwilu, baancien Union. Donc Congo, Congo mobimba, ata obotama na Angola. Yo moto ogéra bango kuna, c'est pas facile ya kozala baancien joueur président des, parce que ah, tomoni wana baassociation nde bimi, apataki motu pasi awa, mayala kogérer baancien motu pasi. Donc côté mosusu Aziz kutu, ye kutu baancien, bon, wana eza makambo mosusu. Kogérer siko bango eza bacaprice na tali. Nga na star, nga azwa neti mbiyavanga, aotalaki e yo opesanga bainjonction boye. Nga nazwa Coupe d'Afrique na DCMP, nga na ya grande star, yo opesanga bainjonction. Motu mosusu atala kuna bo ozomona kogérer bango. Bafetaki na ndenge 2 ans, je crois, 2 ans. Bakoma bafete 4e année na bango. 4e année, le reste du monde tola tofete 14 ans, toorganize fête ya monene. 14 ans. Procédure ezalaka ndeni mpo yo okoma kuna? Bavotaki yo to bafandaka babi te, ye lokola azalaka leader, alobaka 3 to tia agéré bord to bon, en fait esalama ndeni mpo okoma? Te, kuna mpe ya élection toyaki na baprésident mosusu balekaki mpe na temps na bango balekaki, mais tokende ya te bilenga baza wana. Tosali élection, ndeko nanga Motwale apesa moto mpesa azali Motwale yango wana matete abetaki kao nga na populaire ti na populaire. Donc nabetaki kao, donc nabetaki mpoza ba 98. Donc ezalaki bien, mais aza frère, tokende toujours ensemble, élection après élection nde batianga président, nde navanda mpe wana. Donc chaque élection aganyaka ganyaka, mais nayebi nga mpe baremplace nga, eza bongo, eza normal. Fondateur ya Mitote, le reste du monde yali bongo Alembo. Asali trop kuna na Angola. Fondateur ya Mitote, le reste du monde alimbi avant Kapela. Wana bastatut etikala bongo. Fondateur ya Mitote, le reste du monde ezali Zola Molembo, ancien joueur, après baentraîner na Angola. Fondateur ya Mitote, le reste du monde yali Kalunza na Mbila. Aza bongo bafondateur le reste du monde. Tokoka bwano boye te sake opesa mpe liloba na oyo etali équipe nationale RDC. Quand même tobeta baéliminatoire awa, toraté Coupe du monde na dernière minute, tozobeta baéliminatoire CAN. CAN ezala Côte d'Ivoire na 2023 awa, tokobanda yango bientôt na mois de juin. Ndenge nini omoni l'équipe nationale? Ndenge nini, eloko nini emanque mpenza po to atteindre baobjectif na biso neti Coupe du monde toraté, ezalaki objectif moko primordial, toraté, lelo soki tokobanda mpona Coupe d'Afrique ya Côte d'Ivoire awa? Équipe nationale, toza bajoueur bien, mpona nga toza bajoueur bien. Batia so condition bamatch na président ya République, ministre ya sport atelema. Déjà telema, atelemaki makasi kutu na éliminatoire, aye mutu asalemaka. Atelema susu. Et puis na kati ya Kongo bafunga motema ya te na Kongo ezobeta, moto so akomisa Congo, moto so akomisa Maroc. En tout cas tomona biso bandeko so libanda, biso toka libanda ti toka na kati ya Kongo te, bandeko so na libanda. Eza ekipa mboka, politique eza politique, léopard eza mpona biso nyonso. Ntango tobeta, biso nyonso toza motema ofongwama, totika biloko wana mpona kokanga na baekipe. Baloba dia bana mboka bolo, ekipe ekepola, ekipe ekepola, ata bajoueur basala effort ya maloba mboka ti. Donc topesa bango chance. CAN oyo asi tozala na CAN avec Dieu merci mbokani. Aza te, azwi retraite, atiki te na équipe. Mwana makambo aza na makambo. Makambo fa azwaki décision na liste kutu Hector Cuper atie na 25 jours baza. Opesa chance na bajeune moyo wana. Bameshak Elia. Meshak derrière dans la chance ebele, ils ont joué, il faut donc chance wana bajouer baza wana, bonne chance na bango. Tosoutenir toujours équipe. C'est l'Angola toujours. Après Angola, tu sais toujours tant comment ya kuna tokabola terrain, stade ya Angola oyo tokani tota 50 000, 50 000 places, na 50 000 places biso ozwaka 27 000 places. Boleki na bango. Angola ozwaka 23 000. Ntango joli kimwaki atyabi wana, kimwaki beta fimbu na émission, bakangela bato babi lelo bato bato, parce que ti match ebetaka bongo, biso tosala mosala. Donc mwana eza kota RDC eza ti. Donc ozali kosala mosala côté ya Angola? Donc napepe na bango nyonso ti Kabushkop, nde todirizaka makambo nyonso kuna, équipe le plus populaire. Donc bakake makasi, donc basupporter makasi, ta basupporter baza baza, biso kozala ti yebi kaka nde eza comprendre. Voilà, toye parce que le reste ya bajour na awa na Kinshasa, programme na eza ndenge nini? Ozosala nini? Donc ozonga quand na Angola? Bon, programme eza nana makambo ebele osala awa. Baki mpona batransfert, bajour nyonso ozala cop balibanda mpona batransfert, mosusu bake, mosusu mpe bakokende so na 600 nde nazonga. Pour l'instant oza na Naza na avec la polka, avec toujours. Okombina yango ndenge nini, football, musique? Parce que eza pasi, football, musique, faut ozala répétition journée mobimba, faut s'occuper bana bajoueur na yo, okabola nde, omikabola nde? Tokola na moto wana. Donc toza na avec la pulga, toza na Kabushkop, toza so na mituki, le reste il faut réunion, faut diriger makambo. Donc eza makambo Nzambe apesa. Toyoka mpe lisusu ke Héritier Watanabe soki oyani ya kuna, bino bobetisaki ye, yo kaka toujours motu ya train na ciné Atlantique. Abeti double Atlantique, histoire. Donc celle après, tu vois, ça moi histoire Zénith, voilà. Bastar to baaméricain babetaka wana, mais seul moto abeta Atlantico deux fois ezalaka moto mo le roi de la forêt na histoire Atlantico. Mpona bacongolais te, histoire Atlantico na baaméricain na bato nyonso, ezalaka le roi de la forêt. Moto esi kobeta mosusu eka toujours mwana ye Richard avec force ya sénateur Paulo Tudilu, oyo mpe oyo aso ezalaki kaka producteur Paulo Tudilu, masa na ngai, mon frère, ye moto azali. Voilà, Sos Alberto millionnaire, napesi yo mbote, napesi famille na ngai tout, famille Bobono, napesi famille tout nyonso Madiabon na mbote, libota na ngai, bamasa na ngai tout, napesi na mbote, merci. Question nini ozali kozela ke totuna oyo ntango osomonake totuni yo te? Ezali na elongo nga olobela? Bajoueur basala succès bangola botunango te. Bajoueur baya bangola babeta, mais bon, baza mpe na top bale. Neti banani? Tangela biso. Na top na Angola baza nataka koma 50. Yo tanga mpena bao basala succès, parce que à part barival bamputu baya basala baimpact, à part bango, donc ntango mpe bajoueur. Bakala bato basala Silulu ube Silulu. Jean Silulu. Silulu, Silulu asalaki succès makasi, babiavan Kapela, bakobolo, badadiki nzunga, bapatie sengo, babeki typhoïde, donc bajoueur ebele ebele, badocteur Lami baye Kanyangola, babobo ngenda ti lelo, badaniel Pelepele, badas Kitondo, basaviel Abel Mafila, bazamba Boma. Wana bajoueur oyo ozotanga bao basali succès kuna, c'est-à-dire batiki mpena. Isaki Lokoli Bandera, donc avant information bandela Angola batiaka Isaki Lokoli ape Isaki conseil biso mitokele reste du monde. Donc bajoueur ebele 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 biso esikisaka tango Ale Mbonga Kamozu Banda, moto asikisa, moto asilisa bajoueur baganye nyonso bayelela ngo boma Thierry Bolongo. Nazotaka Thierry Bolongo na yambaka na ji kwesa Thierry Bolongo kao na Goliath na Kobolo, ezali bongo Ale Mbonga Mbambale mpe akangola place na babetaki bajoueur ebele babeti na Angola. Donc barom mpe. Batumona ai diable apesa bapasi biso yango bato bakwela se bon batumona, donc apesi. Aza na France pour l'instant. Lofo Bongeli Angola, bajeu ebele bokongo eloko, donc babokongo bajeu tozonatanga awa na mosu. Bato atu yo ndo ya baboka ozo encadre, ozo orienté bango te selon ndeni Covid. Bato tu bayangola babeta, bato tu babeta Angola, bato ya Angola babeta, bafanda na biso. Ata aza na kambo te, aleki mosusu après match na famille, donc ya normal emoni mpe Angola beta na sanga beti. Les jeunes biso mpe. Masalaka tokolani mbongo tati Zulu. Zulu, voilà, ya kobeta na en dehors de l'équipe nationale. Ye tokola na ye, tobeti na bali na KGB awa, risque Mosumari diable Alberto Tubouge Saki Ndaka. Saki Ndaka. Donc nabosaki Adawa Zidane Bokanga aza awa. Adawa aza mwana biso alemba awa na terminus awa, mais abeti na équipe nationale Angola, beti na bakane. Landu Mavanga gardien oyo azoma na Vita lelo, gardien équipe nationale Angola, oyo aza na Vita. Donc bajoueur baza ebele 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 oyo baleki na kati ya maboko na bino. Bamoso baza ebele, presque nyonso 600, donc 99. Voilà, j'espère que totikali caméra ebiki bato balandi ebele, bato naoza moto ya bato. Donc moi, quelques personnes kopesa bango mbote et puis to désannoncer émission. Bapesi mbote la grand prêtre général Betu Kangamba, général Betu Kangamba Oit, président des présidents. Napesi mbote na mauvais Gishaba Somoto Chik Bazola comportement. Napesi mbote na madame na nga Negret Zola. Napesi mbote na famille na nga, famille Bogolo nyonso, famille Badiabwana nyonso, famille Mobeti, napesi bino mbote. Napesi bamasi na nga Espoir Ngoma Yonzika Solebembe, omoni Espoir Ngoma Yonzika Solebembe, les millionnaires Silasi Sos Alberto Dani Kule Doni Ngobana biso na mbote mpe ozali. En tout cas bamasi na tout jusqu'à Mosete Blaise Chibango. Voilà, baza ebele, yo eza moto ya bato. Ebele moto ya bato, donc héritier la Pulga, la team Wata Mobima, tokozanga te, toza wana toujours. Merci beaucoup, merci na ndenge mpenza opesaki biso invitation. Napesi mbote na beau-frère na nga, aza pasteur na ngai Gypsy, Gypsy, Gypsy Yenga, epa ndeko na nga mwasi place toza awa. Napesi mbote na beau-frère na nga. Merci en tout cas. Ah, beau frère azanga kombo. Beau frère Tobombi. Miso. Mbote na grande sœur Gypsy, maman Gypsy, mwasi aboya photo. Voilà, merci beaucoup na Copar Bola oyo azalaki na nsima ya caméra. Merci na montage ya Tony Binda, Pati Sumbu. Merci na grande équipe ya sport ya Canal Télévision, kobanda na Gilles Boulembi, bandeko nyonso oyo baza kocompose grande équipe ya sport na Canal Kin Télévision. Merci, botikala malamu.